Shalom, shalom, batata, bamama, bandeko, peuple de Dieu, shalom. Je réponds au nom des frères Alain Matondo, votre humble serviteur. Je suis artiste, musicien, compositeur chrétien. Nalingi awa to solola. Moi les kamba moketo partager un moko oyo ezali bolingo. Bolingo oyo nalingi to solola na bino awa ezali bolingo ya mwasi na mobalité bien sûr, mais ezali bolingo envers ton prochain. Bolingo epai ya moninga na yo mutu. Bolingo epai ya papa, maman, yaya, leki, ndeko na yo, comme Yesu atikalaki biso bolingo. Et bolingo wana yango tozala na yango envers mutu nyonso. Mutu oyo azangi bolingo akomona bokonzi likolo te. Mutu oyo azangi bolingo akomona nzambe te. C'est pourquoi bandeko na ngai tozala na bolingo ya solo epai ya moninga na yo moto. Et ça c'est très important. Nalinga loba ete même na ba structure nyonso dans un pays, na ba village, mboka, na église, ba regroupement, na musala, soki bolingo ezate moyebo kende liboso ezate. Yango bolingo ezali malamu mingi parce que ezo permettre na bato bazala ini, ezo permettre na bato basungana, ezo ko permettre na bato bazala fort. Bamboka oyo ezali na bolingo tozomona bango ndenge baza fort parce que baza na bolingo entre bango. Ba église oyo baza na bolingo tozomona ba église wana eza forte, c'est parce que baza na bolingo kati na bango. Même na ba foyer, na ba famille, soki balingani ya solo okomona bakokende liboso. Yango wana bolingo wana ifo tozala na yango partout tozali, bandeko na yo, leki na yo, yaya na yo, ami na yo, frère na yo, bolingo ezali malamu mingi. Soki tozokende liboso te na ba affaire na biso, ba foyer na biso, tozobomana, tozosala na mabe, c'est parce que tozangi bolingo, même na niveau ya mboka. C'est pourquoi tozali na bolingo entre biso, bokomona ndenge nzambe akopambola bino, ndenge nzambe akopambola biso. Na yango nalingi na partager na bino kama expérience ko naza na yango pona ko lakisa bino ke bolingo ezali eloko moko ya malamu, bolingo epambolaka pe bolingo etombolaka bato. Et ça c'est très important. Nakendaki ko sala visite epai bandeko na ngai ba handicapé. Na cadre kaka ya bolingo ndeko yango ozomona okoki kosambela ndenge nyonso, okoki ko gêner na ndenge nyonso, ko prier na ndenge nyonso, mais soki bolingo ezate okomona lipambolo na yo soit ekoumela, soit pe lipambolo na yo pe ekoyapete parce que bolingo na motema envers bato ezate. Mais yozo linga opambwama, yozo linga nzambe asalela yo makoma minene, mais ozangi bolingo nzambe akosalela yo makoma minene te, nzambe akoki kopambola yo penza te. C'est parce que bolingo ezate. Okoki koloba ke nalingi nzambe, mais comment yo kolinga nzambe oyo monaka te, mais mutu oyo ozomona ozolinga ye te. C'est-à-dire que bolingo wana eza bolingo moko ya intérêt.
or nzambe atindi biso tolingana biso na biso. Et comme ye aza derrière parole na ye, okomona soki olingi moninga na yo nzambe akotombola yo. Yango na bande koloba ke sangisa ba prière na yo na bolingo. Yeba kosunga, yeba kokaba, yeba ko aider moto aza na difficulté, yeba ko tala batu o bazana ba problème, yeba ko compatir na bango, zana bolingo envers bango. Yango zomona ke même na Bible il accepte biso amour ezali. Bible était biso bolingo et pas bato. Ba problème est belé tant mosusu ozo solution te, mais changer dans stratégie. Ozo prier mais solution ezate. Changer dans stratégie, bana ko sunga mosala nzambe, banda ko sunga bato ou bazana ba problème, banda ko sunga ba handicapé, banda ko sunga ba orphelin, banda ko sunga ba veuf, banda ko sunga bato nyoso ou bazana ba problème, bazana ba malade, bazana ba hôpital, kende ko rendre bango visite avec un petit rien, kende ko sunga bango. Ozana ma moyen, ata ozana mo ebelete, moi ndambo ozana ngo, moi 1000 francs, moi 2000 francs, kende ko sunga bango, memela bango moi lipa, moi sukali, moi mungwa, tala bango. Okomona nzambe ndinga ko pambola yo. Changer na stratégie mosusu. Bolingo na yango nzambe azosenga na biso. Tokotanga mo verset biblique pour approfondir importance ya bolingo. Tozui na totangi na 1 Pierre. 1 Pierre chapitre 4 na verset na yango 7. La Bible dit ceci: mais la fin de toutes choses s'est approchée. Soyez donc sobres et veillez pour prier. Mais avant toute chose, ayant entre vous un amour fervent, car l'amour couvre une multitude de péchés, étant hospitaliers les uns et les autres, sans murmure. On continue yango tina suka, on commence na verset 11, on kotala ndenge nzambe azo consister na bolingo. Donc ceux qui osent na bolingo, okomona ke bolingo wana eko couvrir masumu na yo ebele, eko supprimer masumu na yo ebele, parce que nzambe akopambola bato masumu te. Mais ceux qui osent saint, osent na bolingo, osent respecter ba principe ya nzambe, nzambe akopambola yo. Ceux qui tokei na toujours na Pierre, mais toujours 2 Pierre. 2 Pierre chapitre 1 na verset nango 5 tina 9. Totangi na kombo na Yesu. Pour cette même raison aussi, y apportant tout empressement, joignez à votre foi la vertu, et à la vertu la connaissance, et à la connaissance la tempérance, et à la tempérance la patience, et à la patience la pitié, et à la pitié l'affection fraternelle, et à l'affection fraternelle l'amour. Car si ces choses sont en vous et y abondent, elles font que vous ne serez pas oisifs ni stériles, pour ceux qui gardent la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Car celui en qui ces choses ne se trouvent pas est aveugle et ne voit pas loin, ayant oublié la purification de ses péchés d'autrefois. C'est pourquoi, frères, étudiez-vous d'autant plus à affermir votre vocation et votre élection, car en faisant ces choses, vous ne ferez jamais. Car ainsi, l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous sera richement donnée. La version vous sera richement accordée. Voilà nyonso ezali ba effet ya bolingo. Même ko bota na yo, ezo dépendre zala bolingo envers bato, sunga bato. Tant mosusu ozo bota te, c'est parce que ozana bolingo envers bato te. Ba lo bien bien. Tanga verset au malamu. Tanga verset au malamu na 2 Pierre 1 na verset nango 5 ti kendango ti na 11. Okomona ndenge nzambe azo consister pona bolingo. Ozo balate, ozo bota te,
makambo ekangami, makambo c'est fermé. Mais non, changer stratégie. Ce qui osana bolingo envers bato mosusu, Bible elobi yango bien. Kozala ni oisif ni stérile. Donc, mon frère, ma sœur, changer stratégie. Kende kosunga babande ko musu bazana passe ozobota te ozobala te ozosala te makambo kangami osambeli mais ozomona solution ezati kende zo 1000 francs na yo 2000 francs na yo sunga mutu azana passe sunga veuve sunga orphelin sunga aveugle sunga handicapé sunga bato bana ba problème okomona ndenge nzambe akopambola yo ndenge nzambe akofungola makambo na yo. C'est simple. Donc voilà, en bref ndeko na ngai moi les kambo autre ko solola na bino ngai na ko rendre visite pa bande ko nanga na en centre handicapé na Kitambo et ça nango à la portée de tout le monde s'occuper yo ozuma eloko ozuma mbongo ozuma quelque chose kende ko rendre bande ko na visite bazan ba problème ba na pas kuna bazan ba problème bazo kufa sur place parce que ba moyen ezati kende na ba centre ya ba orphelin bazakuna ba veuve bazakuna ba to pas bazali sunga bango ma 1000 francs, ma 2000 francs na yo sunga bango. Donc ndeko na ngai comprendre makambo mosusu eza nango simple linga ndeko na yo linga moninga na yo ozuma ouverture ozuma grâce kabula grâce wana bato mosusu kabula ba ouverture na bato mosusu komikanga yo moko te sunga bandeko na yo. Masoki bongo, merci, à la prochaine.